Ela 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 ela. Mini yena mwana ne benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Moko ideal nadia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela ela ela. Ô Amérique. Ela ela ela. Ô Afrique. Ela ela ela. Ô Asie. Ela ela ela. Ô Océanie. Avec Digital Momo. Papopi moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka merci. Mbote na bino baso baye bolingaka site na bino oyo bolingaka mingi ya bomoko ya mboka. Bongo mokolo ya lelo nayeli bino likambo ya pasi, eza vraiment likambo ya pasi pamba te mama Céline aza na bokono oyo ezali kosenga vraiment ba moyen ebele, kasi eloko epesi nga pasi pamba te mo gouvernement na biso ezoko kozwa mama Céline oyo na charge te. Talaka mboka monene lokola Congo, likambo ya maladi moko ezoko kozwa charge te, esenga pasi yango toyaki kokutana na ye, ye nde akomeka koexplike biso ndeni maladi wana ebandaki mpe ndenge akomi boye. Ya koyeba ezali liso ete mama Céline abota bana 5 malgré maladi wana, mais aza na bana 5. Ye vraiment akomeka ko tokomeka kobeta ne lisolo po ayesa biso ntina maladi wana ndenge ebandaki, ndenge nini ti mpe ekomi ti lelo. Bien mingi mingi tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka. Musicien bokolekalekaleka l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye donc site ya kitoko bomoko ya mboka ilunga wetu mwana le padre. Bongo na mopanzi na ngai aza na bongo na mama Céline epai wapi tokomeka nano kosolola na ye, ayebisa biso maladi oyo ebandaki ye ndenge nini. Bandeko, so bomoni maladi oyo bokoyoka pasi, ekosala pasi yango. Ngai nakopesa micro na mama Céline ameka nanu kobetela biso histoire ya maladi oyo. Mbote mama. Mbote, mbote na biso. Nde bomoni nga awa, bandeko na ngai ya mibali na bandeko ya basi, maladi oyo ebandaki nga na age ya 15. Maladi ntango ebandi oyo ya mokongo ezalaka, mama alobaka nazalaka na bibo bibo. Ntango esili ale place yango evimbi, ntango evimbi ale esali cicatrice ndenge ndenge. Mais oyo siko ndenge ekomi nzoto mobimba boye, ebimaka yango moko. Soki mpona kopota kaka mbele eza kaka moko, mais nyonso epanzani nzoto mobimba, ebimaka yango moko. Ti nde naza boye, ezobima kaka yango. Ebandi na elongi, babiloko yango esalaka mpasi. Soki nani mokusa koswa, soki nakwanzi nakwanzi place yango fo evimba, etoboki. Soki etoboki, tofina wana solo lokola moto azopola. Sikoyo mpasi makasi, nalalaka te. Ntango namoni bongo mpasi elekelaka nga, ngabi ah, tika naluka mpo nakendaka na campus oyo maladi yango bakokoka te. Nake na mama ye mo lokwa biloko yango nzoto mobimba, bakokoka kosala yango te. Omona pays étranger kaka mpasi elekelaka nga ti ntango nasali bongo, nake ngabi fo naluka gouverneur. Nake na hôtel de ville, nake koluka gouverneur. Ntango nake kuna, nakutani na protocole. Ngabi ah, naza na mposa nakutana na gouverneur to mpona problème nini. Ngabi naza malade te. Oyo makambo malade etali ye te, etali ministre ya santé. Ti alakisi ngai esika ministre ya santé na ministère na bango. Nake kuna mpe nakutani na ministre ya santé. Ntango nakutani na ye, alobi na pose problème. Ngabi ta ministre, tala mpasi naza nango na nzoto, mpasi eza ya makasi, mais sikoyo balobi awa bakokoka te, mais naza na makoki mpe te. Bato mpe bafamille eza nango, mais mbongo ebele oyo ya bapays étranger eza nango te. Ti oyo ça va, tika tokomela gouverneur mikanda. Ebandi wana, akomeli gouverneur mikanda, eke na hôtel de ville pa gouverneur. Esalaka kaka un mois, gouverneur asigne oyo babimisa mbongo, nakende Afrique du Sud mpo nazwa soin. Ti mikanda ezongi kuna, kende ezonga, eke na budget. Budget asali budget nyonso, mikanda eke na finance. Depuis 2013 mikanda ekota na finance. Nakende nazonga, o mbongo eza te, ezela kaka bakopesa yo mbongo eza te, ezela kaka. Ti mikanda esalaka une année, baye kobi mbongo batielaka nga, fale bapesa nga 5000 $ mpona manœuvre ya voyage. Ti une année wana le baye kobimisela nga 500 000, 500 000. Ntango babimisi yango, balobi ko 500 000 oyo topesi yo, luka passeport na yebisa docteur oyo asalaki yo transfert na Afrique du Sud, atuna baninga ne badocteur kuna, traitement na yo nyonso ekute combien. Ti message eke na internet na Afrique du Sud. Afrique du Sud balobi ke atomoni message, mais tolingi tomona maladi wana eza ndenge nini, botinda bafoto na ye totala malade ka wana eza ndenge nini. Ti nakangisi bafoto, bafoto eke na Afrique du Sud, batali te ke maladi eza ya makasi. Donc ndenge eza boye, aya nanu awa. Soki akomi na sur place, nsima tobanda kotinda ba nani bafacture ya bambongo oyo. Toza na posa na yango. Message ezongi awa. Ntango ezongi, gouvernement alobi ke te, botinda kaka mokanda oyo ya mbongo, mpo eza mbo soki mbongo na ye moko akoki koya na ye bongo, me lokola eza mbongo ya leta, fo botinda kaka mokanda wana. Soki eza te, moyen azwa visa eza te. Ti ntango babimiselaka nga mbongo nani, mwa mbongo wana, le passeport da nazwa passeport. Banda nazwa passeport inane na ndambo yango oyo, soki nake na finance, ministre ya finance alobaka soki nazwi passeport, mikanda wana soki eye, namema yango mpa na ye moko. Mbongo na ngai etikalaka, bango moko bakofuta billet oyo etikali, bapesi ngai na maboko mpo na séjour. Me banda wana inane yango oyo, ministre yango kutu namonaka na ngai ye te. Soki oke kuna te, ozela kaka mbongo eza te, ozela kaka mbongo eza te. Sikoyo mpasi ezolekela ngai, yango nakomi koluka lisungi oyo aza na motema malamu. Mpasi eza ya makasi, bosunga ngai, mpo mobali kutu akima na ye mpe. Bana na bana, nga moko nazobunda. Bana kutu batangaka na bango te, mpo naza na bamoyen wana te. Nga moko nazotungisama na maladi eza makasi, yango nazosenga lisungi kuna. Bino bato bozoyoka ngai, bosunga ngai na pasi oyo, mpo nameka kovivre mikolo oyo Nzambe atielaka ngai na mokili oyo. Kasi nangi nayeba, ntango obandaka badémarche oyo, ezalaka na année nini? Badémarche nabandaka yango na 2013 nde nabandi badémarche oyo, ntina nde tokomi na 2016 boye. Ti sikoyo makambo esimi, donc namoni ke gouvernement neti alingi na ye kosunga ngai te. Est ce que année oyo, mois nde tokoti, sanza oyo, esi okendaki supa ministre ya santé oyo otalisi ye susu problème yango, to okendaki te? Nazokendaka kuna na ministre ya santé, me mikolo kutu bazoyamba bato te, bazoyamba te. Soki oke kuna te, o ministre aza te, bake na réunion, o bake boye, donc bazoyamba te mikolo oyo. Kasi komona maladi oyo ndenge esali yo na nzoto, komona yo, tomoni ozali mama oboti, est ce que ntango obotaki, maladi yango epesaka oyo baconséquence te? Ntango nabotaki, conséquence ezalaki nango te, me ndenge nazokolela nani, ndenge ezobimela maladi yango ti sikoyo, ezobima kaka, mpo microbe eza na makila oyo ezobimisa babiloko yango. Examen basalaka nga na hôpital de la Rive, balobaka microbe eza na makila oyo ezobimisa babiloko. Ti sikoyo ezotika te, yango ebandi na elongi sikoyo. Bon, ebandi na elongi. Donc depuis ozwa passeport oyo, obima te, okutana mpe na ministre te? Banda nazwa passeport oyo, nakutana na ministre te, nakenda mpe te. Naza kaka mikanda oyo nyonso oyo eutaka Afrique du Sud, yango eza awa. Ye moko moto asengaka babiloko yango, me ti sikoyo nanu nakutani na ye te, nanu mpe amoni babiloko yango te. Mais ntango basalisaki examen, balobaki soki basali opération, biloko oyo kosila? Ntango basalaki examen, so lokola eza microbe eza na makila oyo ezobimisa babiloko yango, soki basali yango ekosila, mpo banda ebanda nano eza traitement te ndenge eza boye. Ata kisi moko te bapesa yo, ata mpona kocalmer badouleur ndenge oyokaka mpasi? Eloko moko te, ata eloko moko nano nazwa te ndenge ebanda maladi, banda ebanda. Bon, tomoni oleli mingi. Eloko nini okosenga? Mpo eza na bato misusu, totali kaka gouvernement na biso te, eza na bato misusu ya motema mawa. Moto mosusu akomona boye, ayoki motema pasi komona eloko ya boye. Mboka lokola mboka na biso, tokoki kozwa charge ya maladi oyo, maladi te, mpo mbongo wana basengi na mboka na biso eza mbongo mokie. Eloko nini okosenga na bato ya mawa, bato oyo baza na mosolo, basala nini mpo na yo? Ngai nazosenga oyo aza na motema mawa, oyo atutisami na motema mawa, basunga ngai mpenza. Ata bato mibale soki bakutani, basololi, ata motu moko kaka mpe, soki makoki ezali, basunga ngai na mpasi oyo. Nzambe akobakisela bango oyo ya ebele mpenza mpo na ngai, oyo bakosala mpo na ngai. Ndenge nini olobi oboti bana 5? Baza 5. Papa na bango sikoyo, yo olobi papa na bango atika na mboka. Yo oyaki boye na maladi, wuta yo okoma na Kinshasa, papa na abengaka te, azwaka ta charge ya mwana moko te? Abengaka te. Ndenge aza wana, ata kikedi ya fufu atindaka te, ata verre ya nguba oyo atindaka te. Namoni neti akima na ye na mayele, eh? Ata edoki nakoloba ke nani akima na ye, akipaka ata bana te. Ata ngai moto ya maladi te, me ata bana na ye akipaka na ye bango te. Nde na pasi oyo naza nango, ngai moko kaka nabundanaka koluka eloko ya kolia ya bana. Mwa eloko emonani, eloko mokolo wana soki emonani, balo soki emonani mpe te, tovandi kaka boye. Mwana kutu oyo atangaka, me atangaka nesu te. Mwana moko atina oyo akoki kotanga, makoki naza na makoki te. Ok, Brino, okomeka, nayebi ke yo oza cameraman ya solo, okomeka nanu kozwa image, bato bazolanda biso bamona nanu degré ya maladi oyo. Ngai namoni yango, nayoki motema pasi, nayoki motema pasi, pamba te komona eloko ya boye ke gouvernement na biso, ministre na biso ya santé ya kozwa charge te, ezosala pasi, mpo mboka monene lokola Congo, eloko mbongo ya moke boye mpona kotinda mama oyo se faire soigner ata ya pamba. Hein? Ata bino bato bozalaka pembe na bakonzi yango, soki ezalaki ndeko na yo, olinga kosala nini? Mpo eloko ya boye, moto ayo osenga lisungi, yo ozoboya kutana na ministre, yo ozoboya kutana na mokonzi mpo aexpose problème na ye. Ata yo moko, tozongaka na motema wana, hein? Biso moko bacongolais tolingi bandeko na biso bacongolais te, parce que yo batio na pembe na mokonzi, eza te question batio pembe na mokonzi, okangaka banzela nyonso. Batiaki yo mpo osungaka de façon ke soki moto aye koexpose problème na ye, bokutisi ye na motu. Mpo na boye amoni ata ministre te, bozotindaka bozo, bozo ye kaka zonga lelo, zonga lobi, zonga lelo, zonga lobi. Na mbongo ya transport eza te, mbongo ya kolia kuta eza te, mbongo ya bokola bana eza te, bongo mbongo ya kobando ya chaque jour tipa ministre nde ekozwama. Me tokomeka nanu, Bruno, meka nanu kozwa image oyo, bato batala nanu degré ya maladi oyo. Bato oyo bozalaka na mbongo, bato oyo mbongo na bino wana esalaka eloko te, oyo ezalaka nango kaka mpona kobwaka mpa bamusicien, bosunga mama oyo, parce que pasi ya boye, ntongo ozomona ndeko no congolais na pasi ya boye. Esalaka bien mingimingi, tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka. Musicien bokolekaleka, l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye. Donc site ya kitoko, bomoko ya mboka, Ilunga wetu, mwana le padre. Bino moko bomoni, esali pasi, degré ya maladi oyo bomoni. Biso na po toya awa, tonyokwami. Ngai na Bruno tonyokwami mpo tokóma ti awa. Toza na Kisenso. Kisenso eza lokola na banlieue. Omoni bino nde na poto bobengaka babanlieue, eza neti bongo banlieue. Siko imagine na pasi ya boye, mama oyo aza obligé chaque jour okendaka Gombe mpo akutana na ministre. Chaque jour il faut akende Gombe. Kombi azokutana mpe na ye te. Combien ya mbongo azobebisa? Mbongo yango mpe aza nango te. Ndenge aza boye, avivaka na commerce ya nguba, atekaka nguba na coin. Yebisanga, nguba libanga moko ezalaka 50 francs, transport ti Gombe kuna ezalaka 1000 francs, 1500, siko aller retour. Tozalaka ata motema malamu. So tomoni likambo ya boye, ndeko na biso congolais, tokotika ye te na mpasi wana. Congolais okotisi ye mpo azwa ata audience na baministre, mpo bayamba ye boye, mpo boye ezosala mpasi. Ngai komona yango esali nga mpasi. Namoni ete biso na biso bacongolais toza na bolingo te, toza kaka na bolingo ya bato misusu. Soki ezalaki lokola moto awutaki poto, ayaki mpona eloko mosusu, amona ministre, bolingo akotisa ye mbangu, mais tellement eza mpona maladi, bokokotisa ye te. Yango tozali kobeta se te na motu nyonso. Moto oyo aza motema malamu, oyeba kosunga mamo. Aza na passeport na ye, aza na passeport na ye. Eloko ezozanga eza kaka makoki ya kokóma ntina Afrique du Sud mpo basala ye opération. Balobi maladi oyo so batraite yango, ekosila nango. Bamédecin babi eza infection juste ya makila, soki batraite yango ekosila nango. Tozala malamu na motema wana kosungaka bacongolais. Napesi merci na mobos Patrick Momo, mama na nga motema alinga mingi, mama Pauline Momo. Merci na Bruno, azalaki na nsima caméra, oyo ayidaki nga mpona kozwa baimage oyo ya bien. Oyo talaka site ya bomoko ya mboka, image erataka te. Merci na bino nyonso bolandaki nga. Mo beau frère Gilles Maside, motema katika mwanga waka, beau frère na nga, ata mabe ezali, mais tobongisaka, oza famille. Merci na Jivette Ngalula wuta François, na kamara na nga depuis tozali baya mike. Merci na yo, merci na Merveille Ntingi, ya Solange Ntingi. Botikala malamu. Afi matomo yo momona émission, bosungaka mpe botikala malamu. Tokutani lisusu mbala nsima mpo na émission na bino mosusu na kati ya site na bino oyo bolingaka mingi ya bomoko ya mboka. Botikala malamu. Ela, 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 ela. Mini ye na mwana benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Moko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela, ela, ela. O Amérique. Ela, ela, ela. O Afrique. Ela, ela, ela. O Asie. Ela, ela, ela. Océanie. Avec Digital Momo. Papopi moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka. Merci.